yo bota kamaki te ne oteka kamaki pona nini soki bateki mona na yo est-ce que vous sepela yo kamona maman Jeanette Bakisa na mona maman Jackie et fata l'intelligence incarnée de bateke papi et Diana Junior Mundele vraiment épargne ngaye d'accès qui tonno Mundele Luka solution On est le Lucas solution ya ya Kribonga Salambangu na koku fa Tanya mukoko na zelanga malade des en absence sa jignore Lelo ba finek soki kolinga moto esa etumbu ngana mitimo lilili tanga moko mo e nga moko mo kundi amama na zoka chwae la mia kimi ije miele na kupela Arnaud Bokele garçon film Zana yo jignore mundele Stéphane Kézi. Atana komi pasteur Sokyo Zatena Eglise Junior. Serge Ibaka International. Atolo pina koma metro komo nanga na simbikre. Natatona kokoma akom amour. Mama Odete Basapo. Ya Junior Mundele. Vibale Willy Makwebo. Eleki Aba Fume. Maman bébé Moulele. Papa Nalil Junior Master Alexis Brian Ashley na Mackenzie Divine Kipaka Sili Kongolo Christelle Makwebo Junior Mundele Le garçon à Paris Francis Dibaya Master Chico Ferre Mao Tondele Gigi Kazadi Yoka Peka Kompa Ancien Ajo Sakana na Borango hein? Gilles Bavon, Mwambo, les grands messieurs. La motambongo, Franck Mamba. La tonga baye meble. La somma mafio, la somma mafio. C'est la coquille de Kosomba, Koseka moins cher. Jusqu'à Rémi Rax. La somme, Koseka. Baninga mine mona na kana Koseka. Wane mona ni na koni la yayo. Clarisse Elisa, Razouka, Nishop. Yayo, yayo. Ami parfumeur. Rostar Darty. Aristote Mayumbi Baron. Jimmy Moutetela. Neves Pablito, Ismaël et Tima, Bradley Mavinga. Ce qu'il y a un lien, Nanania, comme ma Samona Moka. Radio Centrale. Janine Marinouna, Gamboret du Bronx. Maman Tikanga Moke, Nakola Namaboko, Papa. Junior Mundele. Mon capitaine Macha. Nakola Nana Kanisaki. Les fils Pele Pele. Moulele, William Daka, Bisou Daka. Oh, je lui ai dit sans ambé, Miso Atinanganase, Kaka Mizele. Amoto Babenga, Eric Fousou, patron voyou. Fabrice Chitenge, Chato Kouba. Atafoninga, Boakina, Chuinome. Douma Kolo. Yayo, yayo. Mamounoué. Adolphe Moute Bachi la Mouina Kote Langae Moute Bongakami Baloti Kinga Mogona Katia Bongi Junior Mundele Charlie Comfort